Tusamba. Entsamu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untwadi ya mwanda velela bika wakalaga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Mama pasteur ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Lelo oyo toyoki makambo ebele ndenge tolobaka, baoyo bawutaka mosika ntango baye balobaka. Mama Ramon akomi moto ya kala, mpo ye ntango abandaki koyawa azalaki koya na bapaya mingi ya États-Unis d'Amérique. Na bango nyonso bazalaki koya, ye lelo akoma kimbangiste, aza na carte na ye ya lingomba, teni na ye yango kaka lataka kolakisa ke akoma kimbangiste. Ye mosala na ye koteya kobenda bato bayao. Ntango président Obama azalaki, ye ntango amonaki makambo ya bien awa, topesaki ye photo ya papa Mfumu wa Mbanza, amemaki ti akenda kopesa yango président Obama, ayambaki yango très bien. Makambo balobi awa kolakisa ete bango baza ya kobongama, bazonga na bango na Afrique, mais faut babandela na mboka Nkamba, baya be baya te. Lelo mpe asimbi lisusu esika wana. Biso toyebi ke eza mabongisi ya Tata Nzambe, bango bakendaki mpona koyekola, bakozonga na bango soki ntango ekoki. Na yango wana biso nde bakimbangisi na mokili na biso fo tobongama. Oyo elobama na 21, oyo mpe bapapa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangenda Kuntima batikalaki koloba, tobanda kosalela yango, tozala prêt. Mokolo oyo ekozala Nzambe soki elingi nzela efungwami, bokomona makambo ekoyela biso ya ndenge na ndenge. Ba musicien, ba flûtiste, ba jeteki, ba dirigeant, koreki, mouvement nyonso, tolataka uniforme kolo eyenga na mikolo ya fete, ezali identité na biso ndenge tolataka uniforme. Mais faut ozala mpe na carte ya kimondimi. Bangomba mosusu mpe bakomi kolata ba eteni na biso, mpe bandimi mingi baza bandimi na biso te, me bazolata uniforme na biso. Likambo wana ezobetisa bato mabaku, me papa Mfumu Alongo alobelaki yango. Teni ekozala moko te, mibale te, misato te, ezala ebele, mpo makambo eza koya liboso. Tokomona na nzela batuni yo oza kimbangiste mpo bamoni olati teni, après bakotuna wapi carte yango mondimi na yo. Soki eza te, ah, oza kimbangiste te. Loko mibale wana ezali nécessaire, teni. Na carte ya kimondimi, croyant. Mama Ramona ye awa aza na carte na ye ya kimondimi, alati mpe tenue na ye, elakisi ke eza nécessaire. Epa tozokende makambo ekozala me tozoyoka ezokweyisa mobulu na Kinshasa, baboyi kolata tenue. Oyo papa moto alobi te, ngai moto abimisi makambo wana. Jeteki boyembela biso nano nzembo malgré eza na kikongo, bakoexplike yango. Luki lwengela bana, bolanda oyo eza na nzembo luki lwengela bana. Oyo mpe akoki kotraduire yango na lingala aya liboso. Nayebi te soki moto asaili azali asi atelemaki. Yaka na yo. Papa Saidi soki yo moto okobanda mikolo yango wana elakisi nini na nzembo wana ntongo na lingala. Na kombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santu, Sa Divinite Papa Simon Kimbangu Kiangani, envoyé spécial ya Nkolo na biso Yesu Klisto, napesi yo merci mingi mpe nafukami na makolo na yo na ndenge yo osengi ngai na explike nzembo yango eza kikongo me nakoexplike yango na lingala. Lukilwengela ebana lukilwengela makala zuzi momose ivango wao. Bana bozala mayele, bozala mayele, bomizwila mayele. Makambo oyo elekaki mikolo yango oyo sikoyo nalingi osala yango nalingi osala. Na ntango elekaki naza koteya poso pembe bamindele, kasi sika oyo naza koteya bino bato mwindu. Na ntango elekaki poso pembe naza koteya, sika oyo naza koteya bino bato mwindu. Bozala mayele. Nakamati basoda na ngai, natie bango pembeni pembeni ya nzela, batelemi. Okokimela wapi? Yo okokimela mpenza wapi? Paku na bino bofuta yango, buku na bino kobosana te. Parce que basoda batelemi pembeni kuna ya nzela, pembeni kuna, yo na kati okokimela wapi? Okokimela wapi? Nati basoda na ngai bazali pembeni na bino, bozomona bango te, bazali pembeni na bino. Natie bango lokola bagarde kuna liboso mpe nsima, yo na kati okokimela wapi? Bomizalela mayele bana na ngai ye, mpo ntango elekaki nakoteya poso mwindo, sikoyo bino nde bato mwindo naza koteya. Bomizalela mayele. Nzembo wana elobi ndenge wana. Donc ndenge loza kotambola asi atie basoda na ye paku na yo futa paku wana nini buku ya nzela mpe kotika te biso botami ntango vraiment soki oyoki mbila ekota motane na kiloto oyoki out lakisa buku na yo okangami eh? Donc pako bolingo mibeko misala ndenge tata molimo santu aza kotinda biso soki ose conforme na yo te na maloba na ye na bolingo mibeko mosala ozosala bisalela yo Ozali mokangami na boloko ya Tata Molimo Santu. Nzambe na nga, sa divinite Papa Simon Kimbangu Kiangani, envoyé spécial ya Nkolo na biso Yesu Klisto, nabanzi napesi explication na kombo ndembo wana osengi ngai. Merci. Merci beaucoup kende kovanda na yo. Je te ki kolo ya nzembo boye elakisi nini? Merci Yahweh, Tata Molimo Mosantu. Tokoexplike nzembo na Lingala, nakomaki yango, tokotanga nzembo na Lingala elobi boye: okomba Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bomilengele e bana, bomilengele. Oyo esalamaka kala, yango nde nalingi nasala sikoyo. Liboso nateyaka bamindele awa na se, sikoyo nalingi nateya bino bayindo. Refrain. Natindi mapinga na ngai, bamapinga na nga Baza na bino, batelemi esika ba nzela ekokutanelaka. Bokokimela wapi? Donc esika banzela ekokutanelaka, tokoloba neti carrefour. Bokokimela wapi? Bofuta mpaku na bino. Mokanda ya nzela botika te. Mokanda ya nzela wana ezali carte ya mondimi oyo papa asi kolobela. Mobu mwa nkoto yoko na 1989, donc 1989, mobu na biso ya bisengo. Donc nzembo elobi bongo na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci Jeteki et merci Faki. Biso nyonso tolandi. Tolobaka tosa l'Etat. Elingi oloba ke mokanda ya l'Etat ezanga te. Kimondimi na yo mokanda mpe ezanga te. Ozali croyant, carte faut ezala. Ekotunama, ye alobi alobi bien, ati ba akotia ba soda partout. Ateyaki ba mindele, azali koteya mpe biso bato moindo. Kasi ndenge tozomona na kati ya lingomba, iki iki ezokota mingi. Tokokimela wapi? Meme okufi otiki mokili oyo oke na baweyi, carte na yo wana pe bakotuna yango. Bakolatisa pe tenue oyo osalelaka, soki na fakie, soki na fliki, soki na koreki to jeteki dirigeant, bakolatisa yo. Mais soki oza na yango te, bakondima te ke oza mondimi. Sikoyo uniforme bato nyonso bakoki kolata na bango, me bango bazolata yango baza na carte te. Eloko ekosauve yo carte na tenue. Makambo oyo tozosalela yebaka epai towuti toyebi, me epai tozokende toyebi te. Nzembo ezali message. Ndoto ezali message oyo elobi nzembo kobondela mbala mibale. Tosimba makambo wana. Bisengo ya tata Simon Kimbangu tokomona yango kuna na likolo, kembo awa na se kimia. Koreki. Kolakisa ke bisengo ya tata Simon Kimbangu ekomi pene. Ba nani bakomona yango? Tolanda nzembo. Kembo na likolo, kimia wana se. Tango oyo ezali tango ya Tata Molimo Santu. Bato baza kososola te, baza koyeba te. Balingi kaka bakotia trouble na lingomba. Mais makambo ekomi pene. Wana pe eza na kikongo, après bakoya kopesa yango na lingala, elingi oloba nini? Merci Koreki, merci Faki. Tolanda sikoyo mama Clement soki alobi nini. Yika mpiko, nzembo elobi yika mpiko. Tomona bisengo wana, nkembo. Merci Nzambe Tata Molimo Mosantu. Nzembo elobi boye nkembo to esengo mpo nkembo na lingala ezali na lingala nkembo balobaka balobaka mpe esengo awa totiaki esengo o esengo O nkembo, o nkembo, nkembo wa mazulu, esengo ya likolo, nkembo, esengo, esengo, esengo ya likolo. O nkembo ya tata Simon. Avotuzizila. Soki tokoyika mpiko, tokomona yango. To soki tokotia molende, mpiko na molende eza ndenge moko. Soki tokoyika mpiko, tokomona yango. Soki tokotia molende, tokomona yango. Tenor ezongisi, O nkembo mvu ya mvu, nkembo ya bikeke na bikeke, to nkembo ya seko, to nkembo ya libela. Tozongi lisusu, nkembo, o nkembo, nkembo, o nkembo, nkembo ya likolo, o nkembo ya tata Simon. Base nde ezoloba boye ke nkembo nkembo zietele nkembo nkembo epanzani esika nyonso nkembo nkembo zietele nkembo nkembo zietele nkembo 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 ya tata Simo. Donc nkembo epanzani esika nyonso, nkembo ya tata Simo epanzani esika nyonso. Nde reponse kaka ezali ke na nyonso ezoloba soki tokoyika mpiko nde tokomona nkembo yango, soki tokotia molende nde nkembo oyo tata Simo abongisi biso tokomona yango. Na sisi boye papa. Merci maman, kende na yo kovanda. Elakisi ete mosala ya Tata Nzambe ezalaka ya pamba te, lifuti nango ezali. Kasi yika mpiko, nde ntango wana nde olongi. Oyo ezali ke bisengo na likolo, kimia wana se. Ye ateyi ba mindele, azoteya biso bato mwindu, kasi ba derangement ekomi mingi, songi songi ekomi mingi, lokuta pe ekomi mingi. Tokosepela ndenge nini? O papa te moto alobi non. Mardi nde tokotia manche na programme maloba ya papa Mfuma Longo. Oyo alobaki ke carte ya l'etat zala nango, carte pe ya lingomba zala nango soki oza kimbangiste. Po batu nionso bakomi na ba uniforme, kotunama ekozala na nzela. Te Yeluselemi yango oyo lelo kota na yo sala na yo mais mikolo ekoya tokokota ndenge tokotelaka te. Severe ekozala makasi. Nde yango wana tolobi tobongisa makambo ekomi pene. Moto moyindo a souffrir mingi, Nzambe alingi akata likambo na ye. Ba mama, ba mama na ba tata, bateau de peche ya ba mama ekomi pene. Nasengi na Europe mobimba, ba paroisse nyonso baza na Europe, 20 euros tosengi tokokisa makambo nyonso, tosomba na mituka oyo ebanda komema biloko nyonso. Soki nasali peche, boyebi mituka oyo etambusaka biloko wana. Bolandi ngai, nazozela yango esala noki bosomba yango ye avant. Ngai nalingi na janvier, le premier janvier, to goûter eloko. To goûter bien, to goûter te. Tosilisi bongo na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Bika totonda lusiku musu tutambuli muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.